journée à mardi, Satan atambolaka. Soki peut journée à samedi, Satan atambolaka. Na ba jour wana mardi na journée à samedi, et ça journée au Satan atambolaka. Voilà. Satan atambolaka pour ezali monde. Na monde oyo na 7 jours ya semaine tozana on a 2 jours les autres journées au Satan ayaka abotaka na bato ba esprit pe babimaka babotaka na bato oyo akufa mutu oyo azana bomo bazana ta ko zo image na ete fazo o mutu oyo akufi po mutu oyo akufi akoyambala mo po batebele bakufa to mona bilongo na bango te toyebi bango te ya koya po koyeba déjà code ya sira no koyeba déjà na sira ni aye Marie-Jeanne o etali Marie-Jeanne ne bolole ayeli ko memanga na demo oboyo kaka Maria Valasa babele na kombo ya Ubisumia eza na musicien na biso moko pe wemba papa wemba yembaka ezali na yo Maria Valasa Maria Valasa azali mama ya bademo babengaka ye na kombo ya Lilith yende asimba Jésus-Christ au monde razalaka na kati aka na catholique Jésus-Christ o basimba wana na kati spiritualité babengaka ye antichrist Serginius azalaka na seti mutu na kopema wana na lien wana bazalaka na le repos mutu to asenga prière et nzamba pesa ye mwana ye akina magicien kena nganga partout okende ba pesa ye mwana bana wana balelaka wana bango bazonga wasuna mokili na biso o mais ere na yako mona makambo oyo ndenge bakomi komemela ngai ke ngala kokoka yango ti yango na kimaki na bimaki na monde wana oyo etali na ndenge ya spiritualité oyo babengi na monde diabolique coutume ezali pouvoir oyo eza ancestral eza na Bible balobi ke il faut bala mwasi na ona ndenge ya coutume ya monaka babiloko basengaka na ndenge ya coutume ke bala mwasi pe na Bible ezali oyo monaka ye basala wana eza bambakisa voli bala ezali coutume faut osala yango na ndenge ya coutume apo bokende na église parce que bobi ba so gagne faut ba kutu faut tobenga kinyumba tobenga ba kinyumba ndilani kinyumba ezali esprit oyo ozomona mama kimbangu mama kimpafita bambangu baza binyumba aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangata nzambe ya Fada, thank you Fada, cher ami fidèle, nous sommes toujours besoin Libako quand émission la 4 chaîne Abino Yali Nazareth TV, la cadre émission Abino Table Sainte, est présenté par votre MD serviteur Dadi Mukoya. Je dis un grand merci à l'équipe mobile Yali Nazareth TV, un grand merci à la servante de Dieu, Maman Tiffany Moko pour la confiance au Pessinga. Je dis un grand merci à celui qu'on appelle Hervé Oazas, ma caméra. Pourquoi pas Alain Kiaka, le Boukan Nzambe Oazan en régie. Le lot est table sainte dans un moment qu'on a invité. Là, Boye bien les gars d'Ifranché. Le nous a deuxième fois là, Baye. Na combo ya Fumu, Bossira qui Fumu, le tout dans Fumu Awa. C'est avec lui nous allons nous entretenir tout au long de cette émission. Restez branchés, restez connectés. La Kachacha Abino Yali Nazareth TV. Avant d'abord de présenter Bino. Mon invité Fumu l'ancien à la régie a tiré vraiment cantique au vraiment édifié à Bananzambi to bayoka kango et ça la Bananzambi c'est la maman Esther depuis France ça la bien le sac comme on dit la servante de Dieu maman Tiffany Moko et puis on se retrouve après cette chanson. Congo longola loboko na litama bangusa mai na miso tika bisenga senga ya kolula bikolo mosusu pesa Félix Antoine Tshisekedi maboko poto tonga mboka na biso Congo na nzela ya union sacrée na losambo tokolonga. Oh toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Ingénieur Edi Kabé à la main de l'Éternel, prions pour ce beau pays. Et pour le président Félix Saint-Chrétien. Nzambe na Isaac,
Nzambe na Jacob ozali nzamba Israël lelo tokomo yembo nzamba Congo RDC Bokananga lelo tokomo yembo nzamba Congo peuple croyant docile et social. Salina bokondia mboka nanga Congo. Selon Luc 1,52. Tu as renversé les puissants de l'air trône, mais tu as élevé un homme au Congo. L'incarnation de l'espoir de tout un peuple. Salomon de notre temps. La sagesse mieux faut que le bruit des arbres. Peuple congolais, Komanakana, les lots ont posé, biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota na kat, pour mon pepa délige, comme mon bêta, libanda. Nakati ya arche de Noé, lion azalaka na peti ya kolia ntabati, po bolingo ekanga ki ye lipongo. Bolingo ya mboka epesaka place na bangu na te. Pasteur Ami Daniel, ça c'est la sagesse. Nzambe na Kimbang, le prophète de l'Éternel en Afrique. Nzambe na Bantoma, apôtre Léopold Moutouba. Nzambe ya Barwa, la prophétesse Liliane Esther Tayo. Le roi de roi. Yondo zalaki na David, Yondo zalaki na Salomo. Lelo tokomo mono Kajafati. RDC Bokananga. Lelo tokomo mono Kajafati. RDC Bokananga. Mboka soki ekambami na bana mboka ya solo oyo balingi mboka ekole komaka terre promise. Pasteur Koutino, Mameri Koutino. Voilà, la émission, ça fait plaisir. La Philomène m'a monté ma bivesse de mot. Pourquoi pas, c'est le qu'on appelle 3 fois boss. Jack pour depuis France, la émission, on le sent comme conduit. Et ça nous vraiment plaisir. Donc, c'est la Hervé au hasard, c'est ma caméra. Afin caméra la présenter, invité dans la Moukalolo, Fumu. Bonjour, Fumu. Bonjour, papa journaliste. Santé Nelili. Santé vraiment qui met en Zambé ya Bangkok Nzamba zobatela. Kala vraiment ça fait longtemps mais Nzamba zobatela vraiment. Nzamba zobatela. Moi j'attire par rapport à Batunyon so bazui libako ya Rolando la carte chaîne de la Nazarien TV. Et là on a rolo ba mbote na bino surtout bozolanda émission on participe par là bozali ba mbote na bino na sepeli mingi na ndenge boyambinga na plateau na bino na ngolo ya Nzambe. C'est mis à ngolo ya Nzambe. OK, la fois passée, on a on parle qui sur Mambo Salaka, on parle sur Babylone Salaka, on a toujours moi si ma papa a tout d'autres qui chance sur Rolanda Yote, mais qu'après Rolando d'abord qui est d'abord Fumu Azanda oui, Fumu Azali Fumu Kabula Rase, ngai Fumu Kabula Rase na woti na village au babenga Kinzamvete, cette chef coutumier ba pesa nga pouvoir na 23h juste ba kosa nga na nzungu ba sale cérémonie moto ezopela na kati na koti ba pesa nga pouvoir o ezali ancestral. Ya ngone na minute bazobenga nga Fumu pona monde o na wota na monde ya magie po bala ba sata pesa moto eloko te oyo za nango yango ya kozo akozongisilo na monde wana eloko ekimisa nga na bandako reglaka na masoko nazalaki na demo oboyoka na kombe ya Marie Jeanne Bololé. Marie Jeanne azalaki sirène o nazalaka na kushaka pe na mata ebele to zalaka na na botaka pe bana na botaka pe bana bana na bazana mai ezala na tamo ko bana bakoma ko réclamer babima na mokili pe babimaki na mokili yango zomona na monde oyo tozali oyo eza monde moko bo monde spiritualité po ezala ba branche ebele. Obi que non so na la ndiobi o cholo ba que non osinga obotaki banda na Marie Jeanne Bololé bana ngo basinga ki babimi pe na mokili bana ngo banani bana wana bota la Marie Jeanne Bololé babimi na mokili. Oui, Satan atambolaka na journée oboyoka. Satan atambolaka na journée. Soki tozui journée ya mardi, Satan atambolaka. Soki pe tozui journée ya samedi, Satan atambolaka. Na ba jour wana mardi na journée ya samedi, eza journée au Satan atambolaka. Voilà. Satan atambolaka pourquoi? Po ezali monde. Na monde oyo na 7 jours ya semaine tozana on a 2 jours na journée au Satan ayaka abotaka na bato ba esprit pe babimaka babotaka na bato.
la journée wana soko moni sanza ebimi makasi ndenge pelaka na ezo brûler za jour batan o sata yaka wana mardi na mardi te wana soko nazo lobela sanza so sanza ekomi jaune ezalaka ekomi jaune wana makasi wana ezalaka ta oyo soko sata bima na mokili mabe esalamaka mingi so moni sanza terminant soko nga bana na yo nga za posa toyeba d'abord bana na yo bana oyo babima dia na mokili oyo botaki na Marie-Jeanne Bololé Marie-Jeanne abandaki koyaka mokili tona opasaka nde barapport mpe en plus na physique to na esprit physique emaboya akolata nzoto ya muntu ya mwasi aye bobimi na ye mpe bopasaka rapport otamboli na ye mpe bomeli na ye mpe masanga na ere akozonga azongi na ye mpe akei akozonga ndenge nini azongaka soki amoni bofana na ye ake toilette yeba place omela ozonga lisusu akei mbala moko azwaka image ya mutu akoti ya nzoto ya mutu akufa to mutu aza na bomoi akozwa image ya mutu oyo akufa mutu oyo aza na bomoi aza na te akozwa image na ye te fo azwa oyo mutu oyo akufi mpo mutu oyo akufi akoyambala mo mpo bato ebele bakufa tomona bilongo na bango te toyebi bango te ye akoya mpo koyeba déjà code ya sirene okoyeba déjà na sirene ye awa ye Marie-Jeanne mpo différence ezali akoyela ye na elongi moko te abakoyelako na bilongi ebele selon ndenge bajour oyo ozobengisela ye selon mpe ndenge ya étoile oyo bozomarche na ye yango etobotaka tozalaka na monde wana nabotaka na ye tozalaka na 3 bana mais na monde wana eloko ekimesaki ngai nde mpo sata aza nene eloko akopesa yo te oyo eza nango yango kaka akozongisela yo nakutanaki nazalaki na bablocage oyo etali Marie-Jeanne nde Bololé ayaki komemanga na demo oyo boyokaka Maria Vanessa babenge na nkombo ya Ubi Subiane eza na musicien na biso moko mpe wemba papa wemba ayembaka ezaleli na yo Maria Vanessa Maria Vanessa azali mama ya bademo babengaka ye na nkombo ya Lilith ye nde asimba Jésus Christ oyo omonaka azalaka na kati ya na catholique Jésus Christ oyo basimba wana na kati ya spiritualité babengaka ye antichrist Serginius azalaka na 7 mutu na kati ya monde oyo biso tozalaki mais ene akozwa pouvoir ancestral bapesanga pouvoir ancestral nasalaka su makambo oyo eutaki na monde wana te naye kokota na makambo oyo ezali ancestral mais bano mpe ema otambola bokutana na nango na bango tout ministère reste membre eyo kati contact eboya na mama na bango etaki baza ya monde bakoya susu kotala oyo te etaki mama na bango libala si ekufaki déjà par exemple coïncidence que vous marchez quelque part coïncidence ekutani mpe obiki ya bofandi quelque part bomoni mpe azalaki mwana na monde wana ça arrive aussi te ekoarrive te pourquoi mpo aza na monde wana avant ya kuna ndenge wana mpo nabengisa ye nakoma koreklame nde aya mpo aza ya monde oyo te aza ya monde oyo eza na monde ya mai ya monde oyo bamondi monde ya mai monde invisible ngani mpo na reklame ye nde bongo akoya mpe na batemps akozonga mpo abotami na monde oyo te abotami na monde des esprits yango monaka bato ebele babotaka na monde esprit soki omoni paster asaleli bato bapriere baprophète basala bato bapriere bato oyo bazobota te ezalaka nemoni bana oyo bato basi balongolaka bazeli bana wana oyo bakendaka kopema wana na lien wana bazalaka na le repos motu to asalelaka priere ye nzambe apesa ye mwana ye ake na magicien ke na nganga partout kokende bapesa ye mwana bana wana balelaka wana bango nde bazongaka so na mokili na biso ok merci vraiment tolanda ofumu siko différence nini eza entre monde outaki ndeko komi fumu komi chef coutumier différence ezani na monde na utaki monde ya magie na bisa ataza na eloko apesaka bato te mpona nini na monde wana différence ezalaki te bandaki kopesaka basacrifice humain mponga mpe natekaki bato ebele mpe bakufaki bakendaki natekaki na monde nazalaki nango na makambo mpe nalukaki mpe nayaki kozwa yango eloko arrivaki na kima wana mpe nakendaki kobana na siko na demo oyo oyokaka na nkombo ya Ubi Subiane Maria Vanessa tosali na ye libala tobalani na ye akomi tobandi mpe kobima na ye mais ere na yakomona makambo oyo ndenge bakomi komemela ngai ke ngai nakokoka yango te yango nde nakimaki nabimaki na monde wana oyo etali na ndenge ya spiritualité oyo babengi na monde diabolique coutume ezali pouvoir oyo eza ancestral ezala na bible balobi ke ifo bala mwasi na yo na ndenge ya coutume yango monaka babiloko basengaka na ndenge ya coutume oke balela mwasi mpe na bible ezali oyo monaka ye basali wana eza bambakisa voli bala ezali coutume fo osala yango na ndenge ya coutume apo bokende na baeglise
sali wana ezala kaka babenga bambakisa coutume nevre libala pona nini eza obengisi deux familles obengisi deux sorcellerie ya deux familles il faut basangana basolola ndenge spiritualité libala esa esalami omona basengaka badroit ebantaba ebanzungu baveste basengaka wana ezali libala oyo ezali coutume omona bavoile obalisi muntu mpe ezali coutume na spiritualité mpe babalaka mpe okobala mpe mwasi na ndenge ya spiritualité to mwasi okobala mpe mobali na ndenge ya spiritualité boye mpona okosala bolingo bozana bolingo physique mabo babalaka mpe mobali na bolingo spirituellement bokosomba voile osombi veste osombi na bantaba okosomba biloko oyo ezodépendre na coutume na bango ndenge bankulu na bango bakoloba obali na ndenge ya coutume soki obali mwasi to mwasi abali mobali libala na otikala kokabona te ti mokolo oyo okokufa po obali na ndenge ya spiritualité bademo wana yango monaka bolingo ete mwasi oyo na mobali bakabonaka te ate babebali basali bakabona po babalalaki na ndenge ya spiritualité okobala na physique mabo libala ya physique ma ewumelaka te yango mona beli bazokabona me moto oyo abali na ndenge ya spiritualité mabo ewumelaka po baflexe bolingo ekozala makasi po bankulu babalisi bino na ndenge ya buto bankulu babalisi yomona mwasi na mobali mosusu balingana makasi sorcellerie omonaka sorcellerie eza eloko oyo na ndenge mona chaque famille bazala bachef de famille yango monaka ezalaka bacommunication oyo basalaka na kasi obali na ndenge ya butu obali mwasi na ndenge ya butu yango monaka batiaka bachef de famille mpo chef de famille ndapesaka fongola ya famille moto po akota asala oyo aza nango mpo posa eza ndenge wana mais maître tozolanda yo maître lelo na kati ya mboka na biso guerre eza tellement na este lelo guerre ezosila te makila kotanga na kati ya este qu'est-ce qui se passe dans notre pays likambo ya este je savais so tozongi nsima l'époque ya Mobutu tongo ba Rwanda bando butsa biso Mobutu akindaka ye moko tsi sa guerre Rwanda Laurent Désiré Kabila que son âme repose en paix tout le monde qui que guerre et katama mettre vous comprendre te na tango ya mandat ya président Fachi guerre ils ont continué tellement à est bazo massacrer bazo boma bandeko basi mibali na kata est qu'est-ce qui se passe na kata est oui ndo zoma na est wana ezanini Mobutu ayaki na Zaire oboyokaka wana eza esprit aliaka 1000 personnes président o afandi na kit o aye na esprit ya Zaire faut alia 1000 personnes yango mekaya zikidaba ave sala crash baluka moni Zaire ayaka faut alia 1000 personnes soko comme président Zaire eza esprit yango pa yaki kochape mboka ona kombo ya Zaire na kati ya este po este ezwa kimia ekolukani fo baluka biso bakulu ba chef coutume to sala cérémonie to benga kinyumba to benga bambanzi ba esprit to ya bato wana oyo bazana bakufu bazo réclamer po bakufu na tana bango te bakufu na tana bango te ko réclamer o bazo réclamer makila wana bato pe babanda kokufa kaka po bato bakufa ezana moni bato bazo wela ba diamant bazo wela ba or ezana ba pratique ba diamant bazo ya na este siko bato ndenge zawana il faut babenga ba chef coutume po batia bankulu soto sali cérémonie bankulu bakolimiter l'esprit oyo to bazoniaka bato wana bamakila wana bakokota lisutu na kati ya este po este ezwa kimia ekoluka nde basala ngo délivrance coutume ba prière ba pasteur il faut basambela uniquement ba membre ya bango bana na église Magamba est eza tana bango te basambela po nzamba répondre bango te po eza tana bango te eza makambo ya babiso bankulu fo to benga benyumba ndako ndenge zana avant otonga ndako il faut otimo na libulu ocha fondation soko che fondation te otongi ndako wana ekoumina te ekokuya il faut obanda na fondation ndenge na est fo babenga bakulu bata coutume bakosala babengi bambangi to sali ba prière okomona ke bamakambo wana nyonso tu baguerre wana ekosala ni ekosila po guerre esila eza nango mokie Rwanda eza pays moko eza mokie est-ce que Rwanda ekobundisa RDC ekobundisa yango te Rwanda eza pays moko boye ezaka eloko moko ya mokie il faut kolelela bankulu babengi bamama kimpavita bozobenga kimbangu bozobenga balembaka nkosi bozobenga bambengu
bankulu wana ozomona ozolamusa bankulu be esprit wana bango nde baza unique mapo babundela mboka akobengisa bankulu bambandi oyo baza na se ya mabele oyo ozomona na mboka okuna na este bamai ndombe ezalia bamai ya miracle eza na este bagta alifo kobenga bankulu nyonso kosangisa bankulu nyonso to oyo baza na kati ya Congo mpo batya kimia eza nango simple batya kimia na este mais oyoki koloba awa tozonga mwa moke na boyaki kokata oyoki olobaki no Mobutu ayaki na Zaïre eza démon. Zaïre aza démon oyo afandaka na kati ya enfer mais aza mokonzi. Ezala ba haïs oyo ki haïs azali mulu ko azali djinn. Ozo chaque président pouvoir nyonso oyo ba président baza nango ngafisa bino différence bato bolanda biso pouvoir wana uta yepa nzambe te. Pouvoir oyo mabele eza ya nzambe te. Kibokonzi ya nzambe eza likolo tout pouvoir oyo eza ya mabele eza ya nzambe eza ya nzambe tozonga na makomi so totali baroi David nzambe apesa bango bokonzi apesa tomoni baroi Salomo basaul nzambe apesa bango bokonzi ezalaki nzambe abando apesa bango soki ozobaka pouvoir ase eza ya nzambe te ya nzambe ezaka likolo nani wasiko olingi ozebisa biso nini seke na bible bakomokosa biso bazotali biso histoire ya roi David roi Salomo basaul baleka wana Suleiman tepe Salomo azalaki na pouvoir ya kokomande bibwele nyonso to eza ya mokili moto okokoma mokonzi pouvoir wana eza so ya nzambe te mpona moni nzambe apesaki baprophète pouvoir selon mission bayaki mpona kobikisa bato pouvoir oyo ezali pouvoir oyo eza ya baprésident oyo to ya monde bazwaka ezali pouvoir oyo diable nde apesaka bango pourquoi mpo soki chaque président eyo ekomi na poste fo bato bakufa fo makila etanga pouvoir wana eza so ya nzambe te nzambe apesango mokongo nzambe ayeki mpo na pouvoir o satan akopiakaka oyo nzambe asali eza nde na époque nzambe abandaki kopesa baprophète pouvoir oyo ye babandaki kopesa uniquement message na ye est-ce que président kopesa o message to yo kozela passer na bino asambelela est-ce que président kosambelela yo asambelela yo te pouvoir nyonso tout eyaka uniquement mpona monde invisible monde invisible apesi pouvoir na bango apesi bango pouvoir mpona nzambe te pouvoir wana eza mpona uniquement ya badiable baesprit bakonza basala makambo oyo eza na kati ya mokili oyo ezalaka ndenge donc pouvoir nyonso tout oyo baprésident nyonso baza nango ya monde eza ya nzambe te soki ezalaki ya nzambe seke bato nyonso na mokili bakosouffrir te bakosouffrir te na ndenge mpo pouvoir oyo eza ya malamu moto akosouffrir te akozalaka malamu soki na este tosouffrir bato basouffrir na este ti soki pouvoir wana nzambe moto atiango na este nzambe atie eloko te nzambe alobi soki osambeleli ye nde omoni nde koza boso osambeleli nzambe na problème oza nango nzambe akobikisa yo oke liboso mais soki osambeleli moto en général ekosimba te po motu na motu nzambe abi akokoli oyebi mabe na malamu okomi sur te la porte oyo ya bana oyo bayebi so mabe na malamu te okomi déjà na monde oyebi mabe na malamu oyebi déjà ndenge ya kotambola eza pouvoir oyo eutaka epa nzambe te oyo eutaka epa nzambe te sikoyo olobi kena Mobutu azalaki na démon wana azalaki Zaïre abando koutilize et tout mais lelo kotala président Faci yesu azosalela démoni eloko bato bayebaka te eza nini motu soki akomi mokonzi ndoki apesi ye pouvoir chef coutumier apesi ye pouvoir pasteur apesi ye pouvoir bandoki so banyonso bapesi ye pouvoir motu so akomi mokonzi fo kobanga nano fo kopesa nano mokonzi na biso respect motu so akomi mokonzi biso nyonso tu tokomi na nsima na ye nganga apesi pouvoir chef coutumier apesi pouvoir bapasteur bato nyonso tu tokomi na nsima tokomi motelela ye donc toza na temps ya kotelemela ye te ye nde azomema biso oyo ya koloba bango biso tokolanda eza ndenge wana mais ya Faci oboyo oloba mais ya Mobutu olobi mpo naza momo ete révélation eyaka selon ndenge makambo ezotambola révélation eyaka selon ndenge makambo ezotambola révélation baso le blocage toza ba maître spirituel toza ba révélation etali spirituel
ya on a expliqué muntu soka komi mokonzi biso nyonso toto komi na sima na ye na soki ka pour la sko bobi ba so gagne faut ba kutu faut te benga kinyumba te benga ba kinyumba ndelani kinyumba ezali esprit oyo ozomona mama kimbango mama kimpafita bambango baza binyumba baba binyumba bazalaki bato normal bakufaki bakomi invoquer bango bakomi binyumba bambanzi ezali mbangi ezali besprit oyo bazalaka mikusu bisimbi oyo babisimbi kyamaza baza bisimbi oyo bazalaka mikusu bazala na se ya mabanga bango nde babengaka bambanzi sikoyo lelo wana sikoyo fo président aluka bino bafumu eza ndenge wana voilà ce que message nous attaque présent au monde en tant que fou message nous qu'on lancé pour la guerre à la est oui guerre précis na est que le gabiso surtout ba chef coutumier to sanga na poto sala ba benga ngo to beta bambunda to benga bankulu ko bankulu nde bango nde baza uniquement pour na nini ko cha kimia na mboka pour eyo bengi déjà connexion ya monde ya ba invisible monde bankulu bango nde ba cha kimia eza ndenge wana mais lelo l'homme l'homme dédié nous en fumu fumu toko ba toujours na émission na biso fumu lelo to moni arrivé ya corps ya linu ya lumbuma na tant que fumu moni ngondeni ni tango yoka ke non linu ya notre ancien premier ministre et na kati ya mboka impression était que fumu o moni ke ngondeni esalaka esengo mingi soko moni corps ya ancêtre oyo asala makambo na mboka eye biso bamfumu tesalaka biso esengo mpona nini soki baenterre awa akosunga mpe mboka na oyo etali spiritualité lino wana eza deja nini eza symbolique spirituel moni nzoto na yo soki moto alongoli kaka soki moke eza symbole ezolakisa deja nzoto no mobimba ezala linzaka na yo eza sembo pona bato akisi bazulukaka bazwa mimi bato manzaka bazwa bino basuki pona nini eza likambo oyo ezalaka connexion ezalaka na monde invisible nzoto na yo deja nde omona nde ata soyika ya pamba ya moto nde bopamukisaka pape mouchoir ezali makambo oyo ezali na ndenge ya spiritualité na monde oyo towutaka soki otie na sani omoni esprit ya moto wana mpe okolia mpe facile soki esprit na ye eza faible mais la coutume okolia te po coutume eza uniquement mpona koteya bato kolakisa bato makambo oyo ezali ya malamu mais eza na côté positif te eza mpe na côté négatif te coutume ezali positif négatif eza mpona makambo ya bamagicien coutume elobelaka nde busolo esili mais magie nde toza na côté positif na négativité oza mfumu ya mboka kotala cercueil ya premier ministre Lumbuma kota lino wana est-ce que au confirmer biso que dans la République démocratique du Congo partout dans les 4 coins du monde que lino les affaires Lumbuma la mission est prophétique na spiritualité batalaka eloko na labo oyo ezali émission moto akosala prophétie te ya dans les villes bolele eza les 30 eza likambo oyo ye ekokutanga mpe ape nazalaki kosala misala nazalaki mpenza na communication nango te nakoloba likambo na sentiment na nga te me nakoloba likambo oyo bakoko bazorevele ngai ezalaka ndenge wana coutume jamais nakoloba likambo na sentiment fo naloba oyo bakoko bazorevele biso oyo bakoko bazorevele biso merci fumu tokomi vraiment la suka région comme kata biso comme kosala biso Chine comme kosala biso to chité plutôt mot de la fait kozala nini numéro contact so bato baposa contacter oyo bakozala ndeni oui monde de l'affaire ezali nga azali mfumu kabulaka sei nga apesa bato ba solution na makambo nyonso to etali spiritualité retour d'affection nazali oyo mwasi oza baposa bakangela yo mobali amona kaka yo okomisa ekaleso na yo nyonso olobelaka ye asalelaka yango akoma zoba na yo biso toza wana makanga mfumu nazala na kopesa yo solution mpe mobali oza na posa okanga mwasi akoma zoba na yo mwasi wana akoma kaleso na nyonso kolobela ye asalela yo mwasi oza na posa okuta na mibali ya oyo baza na tirance oyo baza na mwa possible zui toza wana tunakopesa mpo moto aza na mbongo na mokili oyo aza te moto azalaka nde na bozwi po soki bato bazalaka na mbongo na mokili oyo fo basomba liwa eteke liwa basomba yango te yango monaka mbongo nyonso moto azala nango mokili so akufa etikalaka kaka awa yango aza na kopesa yo nyonso oyo etali na ndenge spirituel oza na posa bote bamonaka yo na bato oyo ya mbongo
bamonaka yo bato oyo baza na mbongo oyo ekosunga yo mpe na baprojet oza nango soki na ocontacte na kolakisa yo na kopesa yo enseignement na kopesa yo pouvoir oyo eza ancestral okozwa solution na ndenge oyo etali spiritualité ndenge nalobelaka bino porte-monnaie magique existaka te eloko existaka porte-monnaie magique existaka te eloko existaka ezalaka carnet bleu du bonheur mpo moto aluka bonheur aposa akoma magicien te ye azoluka eloko oyo koproduit mpe epesa ye mbongo ndenge mpe nalobaka explication mbongo ezalaka te mbongo ebimaka selon étoile ya motu ndenge nzambe atielaki yo mbongo na mokili oyo soki mbongo ebele baesprit bapesi seke badefisi yango ekomaka ndenge na système ya courte de joie. Ok, voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. C'était votre humble serviteur Dadi Moukwa. Je dis un grand merci à l'équipe Mobile Nazarene TV. Je dis un grand merci à la servante de Dieu, Maman Tiffany Mokwa, pour la confiance. À Hervé, on a qui a ma caméra. Alain Kiaka Lobo, on a qui a régie. Je dis aussi un grand merci à manager, les managers très puissants. Na combo il y a Murphy, manager na combo il y a Murphy. Merci Mangaya, manager trop puissant, manager trop frais, toujours charismatique, manager si vous avez la pression vraiment beauté et belé, de toujours dans le baraba fois, machala, vite à collé. On se retrouve à la prochaine. Bye bye. Congo longola loboko na litama bangusa mai na miso tika bisenga ya kolula bikolo mosusu pesa Félix Antoine Tshisekedi maboko poto tonga mboka na biso Congo na nzela ya union sacrée na losambo tokolonga. Oh toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Ingénieur Edi Kabé à la main de l'Éternel, prions pour ce beau pays et pour le président Félix Saint-Chrétien. Nzambe na Isaac, Nzambe na Jacob, Ozali Nzamba Israël, lelo tokomo yembo Nzamba Congo, RDC Bokananga, lelo tokomo yembo Nzamba Congo. Peuple croyant docile et social. Naye bisayo makambo sali na bokonzi mboka nanga Congo. Selon Luc 1,52. Tu as renversé les puissants de leur trône, mais tu as élevé un homme au Congo. L'incarnation de l'espoir de tout un peuple. Salomon de notre temps. La sagesse mieux faut que le bruit des arbres. Peuple congolais, Komanakana, les lots ont imposé, biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota na kat, pour mon pepa délige, comme mon bêta, libanda. Na kati ya arche de Noé, lio azalaka na peti ya kolia ntabati, po bolingo ekangaki ye libumu. Bolingo ya mboka epesaka place na banguna te. Pasteur Ami Daniel, ça c'est la sagesse. Nzambe na Kimbang, le prophète de l'Éternel en Afrique. Nzambe na Bantoma, apôtre Léopold Moutou. Nzambe ya baroi, la prophétesse Liliane Esther Tayo. Le roi de roi. Yondo zalaki na David, Yondo zalaki na Salomo. Lelo tokomo mono kachafati. RDC Bokananga. Lelo tokomo mono kachafati. RDC Bokananga. Mboka soki ekambami na bana mboka ya solo oyo balingi mboka ekole komaka terre promise. Pasteur Koutino, Mamébi Koutino, Accent Mongo Baba. Na yo na mboka ya Congo, lelo o imposé biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota na kati, pour mon pepa délige comme mon bêta. L'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Mwambi Wanzambi, Alpha Lukau, Lomba Bwadji Tungaje. Maman Denise Nyakero Tshisekedi, Consissi pour papa. Acte 24, verset 3, Code Ambo Kanangai. Yango nazo bondela yo.
batela mokonzi mboka nanga Félix Tshisekedi Tshilombo Mwambi Jean Oscar Kiziamina Kibila kupekatu ya bena Egypto batika bayi baswani Kongo Afrika mukanana to Mwambi wa Nzambi Marie-José Afoka lelo Kongo ezi mokonzi oya lingi yo Nzambe balingi mboka nanga Yesu Masia tokozongisela yo nini mpona bolingo na yo na mboka ya Kongo opesi biso ya malonga basali na yo bapakoli ye mafuta ndengo pakolaki bakonzi mafuta ndengo pakoli mpe mokonzi mboka na ngai 32 plus 18 epesi 50 nano asali 50 atandeli Yesu na Kongo Kongo ekobonga kaka Mwambi Roland Dalo Mwelamani Mwambi William Tindwa Kapanda Mpata Mwelamani Jacques Kangudia Kongo eza Mwambi wa Nzambi Este ya Kongo eza eteni moko ya nzoto ya Kongo Basi na bino eza basi ya Kongo Mwambi Amosemba ekibela na biso nyonso na Kongo eza kaka Yesu Mwambi Dodo Kamba Mwelamani Mwambi Jedeo Lumana Mwambi Marcelo Tunasi Mwelamani Mwambi François Mutombo voici l'homme Mwenamani Pona bokonzi Kongo Azwi na Union Afrika yaka to célébrer okoki kozala na tendance na yo kasi oyo eza likambo ya mabele célébrer Mwambi Godempo Mwambi Tambuluko Mwambi Jean Bosco Kindomba Mwenamani le pasteur Freddy Odiembo. Voici comment l'Éternel a tendu sa main dans mon pays en nous donnant ces bons présidents Félix Tshisekedi. Le Congo doit changer parce que vous avez un beau pays. Et je vous fais le serment que d'ici la fin de mon mandat, vous allez voir un Congo nouveau.